On a soda mon côté à cause d'un aéroport, on a ceux qui n'ont rien à voyager. Alors bah oh non, parce que ça là un système, on comme un aéroport, faut un village joyeux, à qui négocie ayo permet il y a avion, au mati avion, au simbisi hello. Au sommet. Ça on va sobe ça qui est famille la sobe au mati c'est que pilote il y a ça on a pour combat avion. Là ça sur la magamu sur que yo yem d'assez un bon côté. C'est nous tuna monto ça mon konzi na ndenge dai. Ti oh ebike na koma vraiment fona zo ngaluwana na ya kusomba biloko pona zo ngalunda lisusu oh ebike ba pire nga oyo avema ba pire ngai seke wana kutu jamais kutu na mukuse ke o avion vraiment kende ngenga na kete seke ba pire nga ebike mukolo wana ba shanja face na lube no nazo kende luwana parce que biloko esili na somba ba lube tala yo ndengo zawana oza pire biso mais lelo yo ko faut acheter bien nga na mona maseki oko voyager na longa na ko voyager parce que balobi oko voyager te ata ko to sale nini yo lelo oko voyager te na me bato babaloki nga boelengene ba pire nga ko lokola maseki obi ke baboya vraiment ko voyager te entre parenthèses na ebite soki likamoni na ngesana mawana soki bango ba yeba ki makambo to ba yeba ki témoin epena ki se bango esa te obi ke mokola ba pire nga ba préférer nga voyage. Ti ndenge batu ba matawana parce que directeur ya Indiama aya kozwa diama na ngola na kabinda pardon pour que ni loana oui mais que avion wana na lunda pour que ni loana oui mais que avion wana batu nyonso tu ba matana avion wana na directeur ndenga ba matela wana oui mais que bakufa peut-être na kati de zanini sala bila biso Nathan on peut bitumbe. Alléluia. Mutako boya tende kwa boy. Oui, que maman, ce que ça vraiment mon bon ami Nzambe. On se dit tout ça vraiment pas bon ami Nzambe. Amen, amen. Toba ngelo côté. Alléluia. Oui, que na directeur ya India, c'est côté avion wana ekoela, bato wana bagenda. Pour ça là ba diamante ki o ba diamant meke non, diamant siko ya India siko. Diamant siko directeur aya ko so bakende. Na ye directeur. Na bato ne bakende laka. Bango nyonso. Mutabika. Bango nyonso mutabika azate mama. Bango nyonso ba. Wana siko ba kwesa mona bitumba na. Non, ba kwesa te. To yoka ampane kina okute kwela kote ya nini kote ya Congo. OK. C'est bitumba te unita bato te me ba po ba tono fwana e bomi bomi ba. Wana nzamba batela ki. Oh mama. OK. Nzamba batela ko. Amen amen. Avec kinda, c'est ce qui ba ninga mina ngana balo ba ke no ndeko. Problème te tozo kende o ma. Tozo ya ko e bango sima. Ndenai ko na tango wana to bakende ndi babalukilanga. Oyo bango sima. Ndenai ko e basima kasi. Tango e binza bende, oyo ko e basima. Na eko mona sikoyo, bolingo nzambe, lo lenge ni nzambe abatela ka bato oyo apona bato oyo alinga. Alléluia. Quel que soit oza lo lenge ni soko za mopona mina nzambe. Na lobi ko bange lokote. Nzambe wana sana yo. Ya wana yebisaka bandeko. Totambola kana kobanga nzambe. Pobongo nzambe wana bandai ko batela biso na kimopaka kutu toyebaka ete nzoka ya yebaka biso. Bon, à combien plus forte raison na kati ya Yesu sikoyo yo tambole na kobanga nzambe. Ondike oza na protection moko koleka kutu ya bato yo Joao Lorenzo soki nanyo Kabila o kiseke ba protection na bango mike wana biso ya moteto sana biso na protection céleste c'est biso oya biso to batama ko batela mana biso sana likolo. Ba témoignage zebele c'est ce qui na balolo ba awa tokosuka na kokanza tamu so timu kolo Yesu akoya koloba na koloba donc ezebele sikoyo témoignage muso ezali na Afrika to lobike. OK ndeza boyeto sisi na bandi oyo mususu wana ka 2 minutes moi pesa mesate to sala to sala deuxième to sala deuxième oui pour na batterie OK nzamba zwa lokumu. Merci nzamba za malamu bateli malamu ezali kaka ye nde mutu abatelaka ayebaka oyo ya liboso nzambe na biso azwa lokumu
Kembolo kumwezonga epa ya Yahweh. Topesi Nzambe merci. Nzambe merci. Weto zakina bi. Osana oyo Nzamba salate. Tango nyonso na obano témoignage. Amen. Alléluia. Amen. Nalina bana témoignage nanga. C'est kozala vraiment molai te. Mais pona na ko expliquer baninga oyo Nzamba sala na bomoyi nanga. Yo pesa salela yo déjà ya grave tout temps sokoleka yanga. Ngai na mukuse naza ndeko na bino na benga mina kombo ya Raphaël. Kombo ya Raphaël vraiment za kombo vraiment oyo bayebelinga. Te bato ya kala soko moni mutabenga Raphaël, cela veut dire ayebi vraiment que non. Oyo vraiment ayebinga vraiment banda na bomwana. Te kombo na ngai elane Raphaël. OK. Na benga mina kombo Raphaël. Na benga mi peso na kombo ya Fernand. OK. Na lingo lo baboye ndeko na bino. Tango ngai na botama. Na botama na nga très bien. Mais un certain moment na ya ko bela. C'est na bela ka gravement. Tango na zolo ba gravement et gravement. Mais avant na ba témoignage na yo ka soni te pona ko témoigner makambo oyo. Amen. Omoni conseil. C'est sorry, hein? Oui. Kanga esika osukela fana tunayo. Amen. Olobi ke na ina tuno nanu. Amen. Oyambila Yesu wapi? Ngai na kuiko buka lukutate. Na yamba Yesu awa na poto. Na yamba Yesu na poto. OK. Na yamba Yesu na 1999. OK. Oba benga ka 99. 99. Awa na poto na yamba Yesu awa na poto. OK. C'est na yamba Yesu depuis 99. Kino lelo. OK. Na bunga nzela te. Mais kokende église na koyamba Yesu eza différent. Amen. Parce que nga na botami la famille chrétienne. Na bandaka kokende église mais sans Yesu. OK. Mais tant on a zoloba ke koyamba Yesu, mutazwi conscience ya koyeba ke vie na nga ndenge eza boye. Na kabi yango na maboko ya Yesu, Yesu azala mokonzi pe mobikisi na nga. Mais koyamba Yesu on a zoloba conscience ya mutu kozwa responsabilité pe engagement ya koloba ke no Yesu uta lelo yo tambusa bomoi na ngai. OK. Awa na poto mais à partir d'Afrique na bananga na ngo ke d'église ndenge bato nyonso bakende ke na ye asambeli na yo tuni papa pasteur atei nini oyebi te tina pe mate ya kuto na tina na ngo kuto te c'est la ki coutume c'est OK yo mone bandeko ba yembi babini soki église esili na mutabano le wasiko objectif na ye o ya ila ki église. OK. C'est ça. OK, merci. Merci wana continue. Oui, le lenge na otoloba ke conscience vraiment ya kozwa engagement na ya kotambola na Yesu awa na poto. Na poto awa na 1999. C'est auto bengi na français ya ba belge na 1999. Awa na poto. Mais kokende église ndenge bato bakendeke badakala parce na botami banana Afrique. Oui. Amen. Sikotango sikoyo na yeko yamba Yesu mokonzi pe mobikisi na ngai. Molimo mosanto azu esika na bomoi nanga. Simande abande ko rappeler vie na ngai. OK. Ko botama na ngai na ndenge ngala belaka. Mais ko bela na ngai ezalaka ko bela moko na wi ko bela ngo diabolique. Diabolique. Yango na ningi ko loba boyo. Mona ba fi na biso bana na Nzambe. Il faut toyeba kakoboya makambo. Soki mutasali yo mabe ko répondre ye pe na ndenga mabete. Ezana mabe mususu basali yo yango olekisi na yo kaka ndengo na soki changer na yo na vie. Changer ye loko te. Mais pour moi na sikoyo. C'est nga début ya malade na ngai ezalaka vraiment malade moko otobenga kana mukuse ya kindoki. C'est na ndenge to bandai ko sakana na bomwana na bandeko na nga moyina tanga kombo ya moto ango ezate. Ba mi kaka ndenge bato batia ka bana na bango bakende ko sakana na bato. Bato kaka libanda oto beaka ba voisin ba connaissance. Si on a to la voisin moko boye siko mwana na bango alaka camarade na nga. Moninga mi oto bandai ko sakana na ye et nous toujours comme l'habitude. Mais nzoka ezala ba famille mosusu basi ba beba na bango po bakota na bomo ya moto bako utiliser bana na bango
baba nokende kofongola baporte na bavie ya bato na babana bato po soki likambo ezali nsima nde bango bakamati nzela bakoti na likambo wana siko nga siko na banayi kosanga na camarade na nga moko boye moye netanga ekombo eza te po eza nango mpe na nécessaire te me nga nazokotatola kaka monene na nzambe siko ntango to banayi kosangana na baningami na nga wana camarade na nga wana na bomwana atelemi aye kosalela nga respiration na monoko bandeko boyebi nini nakoki koloba wana seka aye kosalela nga mopepe boyebi makambo nazoloba na monoko nga siko naloyeme ndenge nini yo fosala acte ya boye otelemi na yo esika ozalaki oye kosalela nga mopepe na monoko mais ça c'est quoi ça siko na bomwana tellement ke biso nyonso mpe tokolaki mobulu nakoye kotikela ye nzela te ke ndenge yo osali nga boye tika nzambe alimbisa yo eza te parce que naza na nga mwana naza na nga mpe mopakani seke dent pour dent na bomwana tokoli ndenge wana nga mpe na promettre ye yo mpe ndenge oza boye makambo yango esukeli boye te ngai mpe un jour kokotika vide na kosalela yo mopepe ti kosakanaka na bomwana mpe ye kotombe mpe nga mpe nasalela ye mpe mopepe seke oyo ye asalaka nga yango mpe nga nazongiselaka ye nzoka ezalaka mission ntango ye asalaka nga bamakambo wana ngai natelemi naki kofunda epa mama na ye tala mwana na yo makambo asali boye omoni telema ke bango bazalaki na bango bato molili amoni na ye yango eza nango eloko te c'est normal ndenge ka bakonseyaka za deleki na yo camarade na yo moninga na yo tout cela eleki nango kada lene ya ndenge wana so ngai mokolo onga nazongisaka ye mwana na ye ake kofunda epa mama tala intel asali nga boye mama na ye sikwa moni yango mabe tellement ke ezalaka baporte oyo bango babandaki koluka po satana oyi kokota na bomo ya moto te sans likambo ezala bien sans bofongolela ye porte ntango nga naki kofunda epa mama na ye mama na ye amoni yango soki eza mabe oyo yanga ezalaka malamu oyo ya mwana na ye ekomaki mabe mbala moko porte d'entrée ekoti na partir ya wana mama wana na bamasanga na bango ndenge basalaka makambo na bango molili babandi sikoyo kokombattre vi na ngai ngai babandi sikoyo kobundisa nga na malade ngai na bela bana bomwana na Afrique bana bomwana na Afrique oui on azoloba na Afrique bana bomwana na Afrique ti ndenge na bando bela wana kobela na mokuse pona bazalaka déjà na classe na banaka déjà kotanga vraiment nazotanga déjà na si je me trompe pas na ba 5e primaire déjà aux hommes ti tango malade yango ebandi na ke hôpital tina ya kotanga hôpital yango eza te parce que soki natanga hôpital bato ebele bakoka comprendre makambo yango vraiment azolobela motu boye ti bake hôpital luka malade emonanaka te talaka makambo molili malade emonanaka te ti na mokuse na hôpital wana balemba na bango balobi mais tosali nyonso tozomona différent vraiment comme tel eza te malade mpe ezomonana te ti ndenge nabelaka wana ngai oyo na bandaki kotambola déjà mwana 5e primaire wape na ba 6e wabanda seo ngai na bandaki déjà kotambola mais tapi vraiment makambo nyonso ebeba se babandi susu koyekolisa ngai kotambola babandi susu koyekolisa ngai kotambola basaleli nga seri wana bato ya kala bayebi babandaki kosala mwa car moko boye bandozala lokola velo ya nzete te mwa fikar moko boye ezalaki bandozala lokola ya nzete liboso batie pine moko na nsima batie bapine mibale nsima nde bazwi eloko ndenge velo ezalaka batelemisi boye ale mwana sikoyo asimbi azotambola bato akala bayebi eloko nazoloba bandosalama na mabaya basalelanga susu eloko wana ndenge tokoki koloba lelo na tokoki kobenga yango lokola AVC
c'est que mutu oyo abandaki déjà kotambola azotambola lisusu te azongela kotambola c'est que akoyekolisa ndenge bayekolisaka vraiment mwana oyo na matambola te koluka malade ezomonana te na mokuse naye kokufa naye kokufa vraiment ya kokufa eza te ke ono asali crise apike crise te ya kokufa vraiment naye kokufa na hôpital wana eza hôpital moko boya monene eza na basa yere moye natanga yango nkombo eza te nakufi ntango nakufi bamemi nga na ndako ndenge nka bato nyonso balelaka moto soki akufi batie mpe bamandalala tout cela mais gloire au Seigneur ndeko na ngai ya mwasi tika molimo na ye epema malamu kote oyo azali na nkombo na Yesu Kristo parce que nzambe se abenga ye déjà so ndeko na ngai wana abandaki kosala pa bamaser bamaser na Afrique boyebi bamaser babandaki kotambola partout na bamission tout cela siko ndeko na ngai abandaki kosala pa maser siko ntango ngai nabandaki kokufa mingi ye abandaki kokuta bataza na mosala siko ntango akoya kokuta keno batie bamandalala balalisi motu bazolela ye okomona ye aye alobi jamais seke nzambe autilisaka ye vraiment puissamment mpona bomoi nanga ntango nazoloba puissamment ya bamaser wana soki aye aye kokutaki yo nini oleki na yo akufi ye vraiment alobi ma non leki na ngai jamais nini ekoki koboma ye akufi te okomona zwi nga lisusu azolakisa nini moto akufi na ye déjà soki ye alobi non namoni eloko ekoki kolia leki na nga avant l'âge te ti ye bamemi nga lisusu apa azongisi nga na hôpital ebembe mais azongisi yango na hôpital ntango ekoma na hôpital ndenge kaka nzambe soki esi apona moto na ye soki esi atiela yo déjà mokolo oyo kokufa seke moto ya mokili mwa yalongola yo eza te okomona bake lisusu babandi osala lisusu mais moto yango se akufi na ye déclaré mort tout cela na mokusi okomona baye kotrouve lisusu mwa pema moko boye na se balume moto yango comment c'est possible vraiment déclaré mort sikofi pema wana euti lisusu wapi okomona bamoni pema babandi lisusu okomona ebemba yango oyo ekufaki pema ezongi lisusu elamuki na mokusi c'est ça le mot on continue de se prendre, si je ne me trompe pas, on dirait la salle une année et demie dans l'hôpital. Voilà, ils ont dit qu'il y a 2 jours. C'est une année et demie, si je ne me trompe pas. Dans mon coup, c'est le gars malade, mon anarate. Mais état ya mutu amu oya kufaka la muki, eza na mkaka médiocre. Ti nzambe pe na mawana ye, na ye lisusu kokufa. Ndeko na ngapi akuta makaka wana te. Soka ye onini no ayambalo vraiment leki na yo akufika te ye tanga koyaba lubi jamais mwana mukeboye akufeli nini ngai na ndimite ke leki na akufi nini kolia ye ti akamati lisusu ndenga azwila kanga limbala liboso ndenge peso azwila ngambala mebale ye wana songena mais ba critique ça ngate mais ye azolakisa nini azana na ina mbongo te mais ba influence kaka ndenge ezalaki asalaka pa bamaser babandaki kokanisa sikoke no alangwe mbongo mais ye lisusu nini boye est ce que alangwe mbongo ebembese ekufi nango tout cela azoya komema ngo lisusu nzambe mpe kaka itiliza kaka bato abandaki kokutama wana te gloire au Seigneur ntango mosusu ki abanda kokutama wana ye mpe alingaka kota na bafaiblesse ya bato ki akufi na ye tokende okunda mais ye abanda kokutama te na ndenge bamemi nga lisusu mbala mibale le même acte oyo ya kokufa eye lisusu ti na mokuse deuxième fois bazongisi nga na hôpital wana monene kuna siko moto akoyi kosala nga lisusu ba recherche te parce que si balembi na bango parce que nga à l'âge de nakolobaka ba âge wana na otolobaka ba 5e primaire okende nani nakobenga ngo lokola ba 11 ans 11 ans 12 ans comme ça si je me trompe pas oyebi ke ngai basalanga toutes sortes d'examens c'est que babendanga na ma ya mokuu ya mokongo
na âge wana po balinga bayeba au juste nini oyo ezoko compliqué mwana oyo mais eloko kaka te ti nzambe alalaka te je me souviens ndenge babetelanga lisolo ke badoktere ya hôpital wana balembaka na bango po bamoni lisusu traitement bakoki kopesa te tiko nini esalama wana parce que hôpital wana eza hôpital moko ya monene soki oke vraiment na bakongo kuna na babasa ye bakoyeba vraiment ke non hôpital wana bato mosusu okomona mpe balembani mpe na kini mpe na Kinshasa balobi nayebi te balembani ye vraiment balobi ke non balembani ye vraiment na Kinshasa balembani ye na Kinshasa balobi mais okende tante chance na hôpital wana ya basa ye ntango mpe akoya boye mpe batraite mpe o balongi parce que kuna ezalaka vraiment hôpital vraiment ntango ozoyoka série wana hôpital vraiment hôpital bazalaka vraiment organisé badocteur vraiment bazalaka vraiment badocteur oyo batanga oyo bazalaka vraiment ke no mosala yango bayebi yango siko badocteur nyonso wana nalobi basala nyonso bamoni eloko te mais sikoyo ezalaka docteur moko ndenge nayoka parce que nazalaka mwana moke ezalaka docteur moko mbala na ye liboso aya kotravaille na Afrique sikoyo na hôpital wana eza vraiment hôpital vraiment oyo ayebi makambo nazoloba ayebi vraiment ke non frère wana makambo azoloba eza ndenge wana hôpital wana eza na base aye na Congo bato babanda ye kouta bipai na bipai bazokende hôpital wana ti mundele yango sikoyo mbala liboso sikoyo aya na Afrique batinda ye sikoyo na hôpital wana aya kosala mosala na ye ndenge nga nayoka parce ke nazala mwana moke kaya liboso oyo akomelaka na hôpital wana kananga mundele yango ntango aye atali boye atali toyebi kaka te mpo doctorat bolimbisanga tolobi te ke oyo badocteur nyonso mais doctorat vraiment bakendeke mpe mosika soki mpe ka pesa mpe ka spirituel mpe soki atali yo boye bango moko bayebi bamakambo na bango soki atali yo vraiment balobi te oyo eza makambo ya molimo ti docteur yango aye atali nga tout cela alobi ok nasala nano baexamen ya liboso nga mwana moke po babenda nga siko maya mokongo po basala examen soki examen ni nango babanda ekoluka wana nayebi te mais force moko nazala nango bambinga na bambinga babanda ekosimba nga vraiment ozomona vraiment ke force moko extraordinaire mais ya mwana moke sikoyo po kaka bakoya kosala ngai nini babenda maya mokongo na mama nzambe basali ba examen na bango tout cela mundele wana tellement kaza moto molimo ayi koloba namoni makambo oyo eza ya nzoto te makambo oyo eza ya nzoto te bomeka nanu kotala nanu bamakambo yango na ndenge nini oyo abando pesa traitement mais si je me trompe pas ye mama wana oyo asala makambo wana na bakiri na bango mosusu oyo toyebi te mais ye mama wana vraiment promoteur vraiment makambo yango nabela abandaka koyaka te na hôpital mais ye kokoma un certain moment alobi ke non ndenge moto yango tozokoka koresir ye te soki akufi asoki na quartier nabaluki nabandi siko kolanda nzela wana ya malamu oyo ye alakisinga ndenge nga nabaluka nabandi olanda siko nzela wana malamu sikoyo nabumoto sikoyo moto alala na yebembe sikoyo bayoki mongongo na nga elobi nakokota na nga na libulu te wana sikoyo nalobi yango na kikongo kikota kwa memuluko sikoyo bamere na pere na bato bazala wana bayoki bema mongongo elobi ke nakokota na nga na libulu te nakokota na nga na libulu te kikota kwa memuluko alembala moko bamoni bema motu alobi
alipesi lisusu panique mais ndenge nini moto yango alobi oyo alobaka te alobi soka ngai nauti komona makambo ya minene seke vision wana oyo makambo oyo nga namona jamais kutu nabosa nango na bomoi nanga jamais nabosa nango na bomoi nanga nakoki kobosa nango te jamais de la vie ntango nabandi kolanda siko nzela oyo mbala moko nzoka kuna na gangi na okene nanga na libulu te kikota kwa memulu kona lamuki bayoki mimoto alobaka te lelo alobi sikoyo tango sikoyo naye koyamba Yesu ndenge nalobiki na bongoli motema Yesu mokonzi pe mobikisi na ngai mbala moko babandi korapelenga omoni sikoyo esika wana tango lobiki okota na libulu te bayoki yo nga tango bayoki yo babondelaki to obalamusaki yo te tango bayoki vraiment ke no mutu oyo alobaka te sikoyo alobi mais sikoyo koloba oyo alobi pe alobi ka kokota na ye na libulu te nakokota na ngai na libulu te nakokota na kikongo sikoyo kikota nga memulu kikota nga memulu sikoyo balobi mais mutu oyo alobaka te mais lelo alobi siko a partir wana namonaka ndenge namonelaka sikoyo lokola koko na biso moko boye na koko yango mpe nayeba na ngai pete na vie mais sikoyo ntango alobi na ngai landa nzela oyo ya yo ebongama oyo ya malamu wana ezalaka vraiment très propre ozokenda libre mpe ozomona kote ozokende kitoko vraiment mbala moko kuna nalobi siko nazonga tango mutu wana alobi na ngaki ye nzela oyo yo lingo landa yango te ebongama mpo na yo alakisinga nzela koko mobali tango kaka namoni ke na bande boye alembala moko esika nalobelaka ke kikotaka memulu siko bavision oyo moye mpe nakoka koloba yango eza te ti babandi batraitement ebemba ngo oyo ekufa mbala misato ezonga na bomoi te ezongi na bomoi na mokuse nalingi koloba nini natie vraiment nzambe témoin tellement ke nakufaka nasekwaka nazalaka lisusu na bakamarade te bato mutu akufa sikoyo asekwe sikoyo nani vraiment akoyaka na pete vraiment azongi Yesu merci azongi sa vraiment ke camarade vraiment c'est que ba mususu soki amoninga wafutumuka na kekongo tondo wafutumuka c'est po okende vraiment banda vraiment singa na komaka lisusu moi isolé moko boye asikufa sekwa sikoyo mutu akufa vraiment asekwe sikoyo mais ogiste sikoyo nayebi te okozwa mpe camarade na pete te ti vraiment bakomona vraiment nayebi te soki makambo yango ezalaka ndenge nini ti vraiment bakomona ke no mutu yango vraiment azoki vraiment ndenge vraiment biso nyonso tozali nsima nde bato babanozongisa bacamarade bazozongisa mwa confiance wana moke mais ezalaka facile te bacamarade ebele vraiment babandaki vraiment kolinga kosakana na mort vivant te ozomona yango nde nalobi na mokuse témoignage oyo napesi nzambe na likolo na répété lisusu azali témoin ezali témoignage oyo nga na vivre c'est que eza vie et vérité c'est que eza vraiment vie et vérité témoignage oyo nalingi koloba boye omoni soki ozali moponami na nzambe na se na mokili oyo bakomba na biso eyaka nango kobanda te ke ndenge toyambaka nano Yesu mokonzi mpe mobikisi non bakomba na biso ebandaka kaka dès le début oyo yo obotami soki bamoni deja baétoile oyo eza na kati na yo olinga te bakomba na yo ekobanda na bomwana nga bakomba na ngai na mokuse ebanda na bomwana esoki wana te po tozolobela batémoignage tozoloba oyo nzambe asala omoni na ye na Angola na ye na Angola comme l'habitude parce que soki vraiment moto mpe abongaka vraiment na makasi na ye ke moto vraiment abongi vraiment na makasi na ye
mbele to mibongela parce que to banda ko luka fi tango zo yoka ke na bomwana c'est que mutu ça déjà na souci vraiment ya fi na que lobi nga fona za na mutu c'est que lobi nga fona za na quelque chose c'est que ce qui mutu vraiment abongela vraiment na ba propre makasi na ye mbele mama ko ya ko bonga mbele to lobi la kangote poto banda mo matango zo yoka na bomwana to ye na baluanda wana na propre mboka na biso nenga tozaka courage ko voyager ko kende boye kozonga boye bande konanga soko za mopona mina nzambe oza mopona mi vraiment ya nzambe na mukuse ko banga ke lokote soki vraiment nzambe vraiment ayebi yo oza mopona mina nzambe yo moko pe oza conscient ke ngandenge na za awa na sa nindo na pumbwa kate na sala kana ngape lo kwa mabete c'est ce qui na lali osana yo ma conscient que ce qui na lali ce qui na lamuki mais osasi ko mopona mina nzambe ndeko na ko banga ke lokote témoignage ya mibale to bano sala na biso ba voyage bien partout par là ko kende boye ko songa boye ba do kende lunda ko kende bakabinda mais un certain moment to jouer bateau to kende kabinda to soit bateau parce que kabinda na bateau kabinda Luanda isa 2 jours ce qui bolongwe bateau ya mike te bateau ka normal te babwatu te bateau vraiment bateau oye kokota na océan za la boîte bateau vraiment bateau net na ngola to la ka ba na bateau babano benga komba mandom moko sopo kala pe déjà na bosani ba bateau mosusu wana donc 2 jours kabinda Luanda 2 jours bateau ba fani na ngola o basala pe ba voyage wana ba yebike nonde ko makama zoloba isa ndenge wana c'est kabinda Luanda na bateau 2 jours sikoyo 2 jours wana tango to bano voyage to bano sala ni to bandaki kosomba biloko ya 2 jours ya kolia na nzela biloko ya 2 jours préparer vraiment 2 jours que non oyo yango na kolia lelo oyo yango na kolia lobi semane poko nango tokomi soki pe poko koma tongo nango bokomi 2 jours to somba ba biloko na biso 2 jours malheureusement que pauvre ndeko na ngape to zalaka na elongo premier jour pe oye na memaye na kabinda akende pe kabinda kino sala mwa ba makambo na yali ngaki to sala ba commerce to voyage na ye ils appellent le même voyage to kutana na makambo que son âme repose un peu pauvre makanda oyebike to longwe kabinda wana tozokende le to longwe Luanda tozokende siko kabinda mama esika ya 2 jours biso to bungi siko na océan bobungi bakobano lokela bino wapi et série wana pe eza série unita na impela c'est que bazobunda c'est que ceux qui bosali erreur boke côté ya soyo série wana soyo ezalaka na maboko ya unita ceux qui bosali erreur boke côté ya soyo na océan boke côté ya soyo en tout cas bon matabukita ceux qui bosana nzamba sali bino ngolute bakotindela bino roquette bo panzani ka seke batongo ipanzani po basala sala yango pe basala sala yango oui que to bungi et sika ya 2 jours tout na mama to sala combien de jours et sika ya 2 jours il y a 2 jours puis to sala 21 jours 2 jours à 21 jours c'est que ndenge bolia ki biloko na bino il y a 2 jours il y a 2 jours wana esili nzambe na likolo témoin parce que na tiaka nzambe na likolo témoin pour vous comprendre que ça ma sécurité c'est que ça ma kamo oh ça vérité et vie c'est que tu vivras en plaisir à solo 2 jours mais puis surtout ça les 21 jours c'est que 21 jours en to ko ko le batte que oh ya ki yesu te ya bu yesu te ya ki mopakano ndenge na banda iko ndenge na lobaki wana keno église to banoke ndeko tambola tozokende na biso basi c'est que pasteur kutate ate etali ngai te ngai lokaka na no église esila na loka mutu na ngai tosolola ozomona 21 jours maman 21 jours moins 2 jours otolia 19 jours sans yesu sans kutoteko na bonde la vana la tona la muka vana na bena pesa nzambe merci rien
19 jours. C'est que 2 jours, miloko esili, bama esili, makambo nyonso esili. 19 jours. Il y a 100 pour lien, il y a 100 au procès, il y a 100 qu'on met la main, il y a 100 qu'on fait des toilettes, il y a 100 on se soulager, que les dames sont là qui maillent, là, non. 19 jours. Il y a 100 pour m'y payer. Pour besoin de souka na binote. Souka, besoin de battre. Souka, besoin de battre. 19 jours. Et si ka sikoyo, tant sikoyo na ye ko yamba Yesu. Cela veut dire conscience na nga yezo que mutu fo atambola na ko banga nzambe mutu fo atambola na Yesu Kristo. Tant to tani makomi pe to bano sosola yango. Et si ka sikoyo na comprena maloba oyo nzambe aloba na Biblia. Oye komama na Biblia ke mutu avivra kaka na lipate. Mutu avivra kaka mama lukuta mutu avivra kaka na lipate. C'est vrai. C'est que ceux qui ont vivre, bande konanga eza nango bolingo na nzambe likolo na bavina bi c'est ça nango kaka mawana nzambe c'est que bolingo wana nzambe yango nde mutu sala ke to vivre kino mikolo oyo ya bongisa ekokoka nde simande asue molimo na ye mais to vivre ka pona kolia te to vivre ka pona komela te to vivre ka pona makambo mosusu te c'est que tozali na bo moyi pona bolingo na nzambe makambo oyo na témoigner ya solo ngai ndeko na bino na sala 19 jours na liaka te na melaka te na kotaka toilette te na sokolaka te na salaka mopepe te parce que na comprena pe tokendeke toilette po toliaka tokendeke ko se soulager na kobimisa mai po tomelaka mai c'est que sika pe na yekolela ba makambo oyo esika na yekolela ngo 19 jours mama bozana Yesu te bozo prier te moni océan oyo to sepelaka nango tango telemi na libongo to sepelaka na océan wana tango telemi na libongo siko kende sikoyo na kati ya océan okende mona ba sorte ya ba mai oyo ezalaka na océan po océan oyo totalaka wana na libongo telemi bozwi bato bomati yango te siko kota siko na kati siko ya océan ba mai msoke na okuta rouge msoke na okuta fer msoke na okuta sola pétrole na sola pétrole c'est moye ko tupe bo mela yango ezati ba mbonge mususu ba mbonge ote oh Yesu merci te bolingo na nzambe evangeliste ezana bato ebele babunga lisolo etikala kaka ngani bakende vache bakende na bato babunga libela ya ata na information pe tomona ba misusu o bakuta na ngola nzambe bamoni bango après 2 jours une semaine baye mona la côté ya na information ngola ba misusu baye mona bakomi da ba jour bango kota gabo ba kufa na bango déjà ba melaki na mai so donc ba kufa déjà mais bon radien ça passer qui vient ngolo après 21 jours auto que les mois bango après 21 jours wana maman bateau au biso tozalaka nango tozalaka plus de 67 personnes na bana na basi na biso nyonso bato tozalaka pe na basoda ya mpena na kati wana oyebike na bateau wana ni mwana moko akufa te mwana akufa te mwana bebe o ya inane o ya 2 ans o abotamaki ni mutu akufa mutu moko te et là, on a reconnaître tant que tu vraiment tu déjà 5 jours, 6 jours, à l'embalamoko, tu vas dire que tu as soda ou bazaka na batu. Awa ki soda, et ça les sociétés. Parce que bisonnion se n'est pas awa, tu kufa. Ce que pour te kufa bien te, tu yebite ce que tu veux que tu mets dans l'amba honnête. Ce qui te commis dans l'ambo ya soyo kuna po bango ava ba bombarder bateau basili saka ba makamu na bango ba contrôler batali boyena nya kozala na mundo ki position ni nango po ba yebi c'est to yebi si ba soda awa makama kimbila ezali société c'est que mindo ki na bino ba teni na bino océan famela yango OK bon moi qui c'est qui maman esika wana kuto ki soda kuto ezate ki o vote datiro vote fazer isso ezalaka li société c'est qu'il faut pas obéir. Si babouaki ba menduki, babouaki ba teni. Si on ne dit que ça biso,
nzambe atindi ba angelo na ye wana na Luanda batindi ba avion ba hélicoptère baluka ba monite kuna na Kabinda batindi ba monite balobika désormais bato yango te bakufi kobunga te bakufi na bango déjà maman de 2 jours à 21 jours oh désespoir sikoyo nzambe atindi ba angelo atinda ba angelo nini nzoka pake bomoko boya ba sud africain et bandai ko yiba pétrole na Angola siko ndenge ba mona biso batali bato yango ndenge soyela ba comprendre que ata museko yiko za na bato militaire siko bango balingi ba se défendre balingi ba se défendre ma ba pédisi vraiment pake bona bango ba bato oya gayar wana chonango tant sur na kopesa exemple chonango ba che awa oyezo ko benda pétrole mais bato na bango yiko za na tant sur côté ya nina papa ya chance papa ne vitu so tant ba moni biso ba lobi nini to ko sala awa faut na to démarrer pake bona biso tant ba démarra bato na bango bambonge wana bato na biso jamais pour de la vie supporter so vous mona vraiment bambonge vraiment bato mati oya bine mati c'est que ceux qui basali en inner d'état liwana bino ti garçon moko boazana na kati wana lobi non ceux qui to tiki kaka ndenge wana ba ko bombarder biso to sala nini to longola ba bilamba to pepa to talisa ba onke to bungi to sana nani to sana danger to longoli ba bilamba to pepi biso nyonso ko to mangama oki mwasi oki mobale zate lamba fo longola o pepa ba comprendre make no to bungi to longoli ba bilamba to pepi siko wapi anglais bango bazolo ba anglais biso portugais siko wapi anglais siko yo garçon mo wazala wana kaka ba anglais kako baba ndokende kana ba swad wana isova biso peka alobika ka ezokende kene ka lo bana ba anglais ser wana mo epena yeba ezate ba comprendre ka ba oyo babungi ali ba sala nini ba bomi moteur na bango ya nini po ndenge baso baso cha moteur na bango na ba bindu ki vraiment minene pozo mona vraiment ba mitraillette vraiment ba comprendre ba bungi ti batikale basali contact na garçon na fima fi anglais wana kazana na ngoke non ndenge za wana to bungi en tout cas to sali déjà 2 jours pardon to sali déjà tant bango bakutana na biso to sali déjà ba non to sali déjà entre ba 19 jours pour to sala ka 19 ti le lokutu na yeba ka te soki to sala wapi na yeba kutu te ti bango balobi bon ndenge boza koto boza na danger siko nini salama wana mama kolobaka ke nzamba za malamu ebike ba mashuti nyonso oyo bato baba nayi kosomba na Luanda bakendo teka na Kabinda yango nde mute eda biso po bato ezinda te parce que soki mashuti fe silaka mais le pe histoire pe bato nona ba mashuti mashuti bato na ba client tapi ti ba Sud Africa wana ba ye balobi bosala wana tango baye ali baposani ali moko ya ba Sud Africain akoti na bato baba no solo na garçon wana akiti ba mati ake vraiment sika na no yo asalaka commander sika kumbela ka atali busol na bino perdi c'est ndenge bino bolobi ke bozo ke ka bien c'est bonien ka bo sutu ka siko bonien on koma siko côté vraiment ya danger vraiment na ba na bino sili bokufi de 2 jours on a tout ça déjà 18 jours ti balobi bo pesa biso communication ya bane po baba no zala na ba phone na bango kutu wana kutu communication kutu Luanda ka bile zala li sosote ba Sud Africa balobi busol na bino ya onde mute ebungisi se bino e dekodaki aye abungisi atali mama ba telefone na ba mwana zalo kola ba telefone na banda ko sero wana ti abungisi atali boye bazo numéro na biso balobi azela to benga bino ka to yeba soki ezosala bake babengi ninga bungisa ka mwana lobi asava sikoyo alobi bo moni ndenge te mundele azana ka mundele zala kuto ya Sud Africa azana ka mundele webike balobi no poto secourir bino babwaki biso ka mai
pour maya océan moyen to melango exact babo akeli biso babidwa mai wana soso biso na biso kato za wana reto zo aka ba mai to banoka bola kaka ndende komelani to bani soso ko bundela ngo soso na kata bato babo akeli biso ba mai babo akeli biso ba pomme et soutenir biso kana moi ta mokolo to tikala na ti balobi moni ndenge bosabwe busole oto bongisi yango direction oyo kabinda yango wana nde bosokende so ikaka to bengi bino bosui biso te wana si bo changer déjà direction babongisi pe soki to tamboli moi 30 minutes benga déjà to yeba soki to kozwa bango tina ndenge nzambe asala ngolu ya ngolu lisusu ti toke kokoma na kabinda na 21 jours tokomi kabinda mais gloire au Seigneur mutu a vivre kaka na lipate mais tozo vivre na ngolu na nzambe c'est que sans nzambe moyen to vivre yango bible lobi ke mutu a vivre kaka na lipate mais azali ko vivre na maloba oyo ezali ko ute pa ya nzambe yango nde mutu ezosala ke to vivre c'est que bunzambe mutu ezosala ke to vivre eloko mosusu te ti 21 jours ekoki siko tango siko babengi bato babinda ke tokomi pene kabinda batuni me esalameli ndenge nini bino bokoma esalameli ndenge nini sikabi bazondima te balo bino vraiment wana bino vraiment wana o biso wana na mukuse tokomi siko eloko na remarka tango tokiti na mabele sikoyo biso nyonso otokitaka na mabele mutu akitabo ya telemi akeya zate tango akozoni ata mabele bu ozoni ata mabele bu biso nyonso c'est que mutu akitaki akiti na ya banotambola na ya zalate eloko biso tanga kozoni ata mabele olingo ba omeka ka okende bu na mabele biso nyonso c'est que phénomène moko impossible à voir tala kanzana ya 19 jours ya ça comme ça kosoko ti batini vraiment gouverneur Kabinda tinda vraiment ba voiture na butu wana et ya kozwa biso ndenge to komela ba témoignage ezebele papa na tika ina komela na lobaka susu ya suba moins 2 minutes so ezamulai to sala vidéo mususu ezamukuse merci témoignage ya misato nazolo baka soki nzamba pona mutu soki nzamba yiba mutu utana libuma mama na yo ayiba afan kutu mama na yo na papa na yo bakutana afan balingana seke nzamba yiba ki biso déjà na bakombo na biso afan to yana ki mutu boye seke na esprit ya nzambe to zala déjà yango yo yeke nzamba benga na biso na bakombo na biso ngabo ko benga na Raphaël metango mususu nzamba benga na Raphaël te tango mususu nzamba zana kombo oya benga la kanga oyo kutu biso batamukili to yebite c'est la vérité obeke mususu ya moyo na Kabinda nenga tosala ba voyage na biso lisola Kabinda sili ya Lunda siko parce que ndenge na bana yeko voyager na Lunda na bana yeko cha partout na kinale kaka na ba aéroport fona sala moyo vraiment qui amitié fondée basoda nyonso wana vraiment fona sala vraiment ke nombo koma baninga minanga to se go simbinga o meme problème c'est na sala ka tout sikoyo na sala déjà na batu na ba aéroport so ke nazo kende vraiment ke no avion elinge kende parce que kuna isa bantonov ba système bantonov ba avion wana ba risi wana boyebi yango bantonov bandoki ne balunda e ba Kabinda partout na ba province tout justement sikoyo nazala na nino nazala na Kabinda fona zonga sikolo wana na Lunda pardon fona zonga sikolo wana siko ngana banola na bapira basoda Shalom nzamba pamba yo merci mais si c'était il y a des to continuer deuxième partie continuer merci. Recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé, se trouve dans la Toussaint. si tu veux le connaître,